tozalaki wana pona kukende kusuteni ndeko na biso fere pe to kondana ki ba acte ya ndeko na ye oyo orligo la salaki koleka na media ko banda ko akize ndeko na ye oyo ezali lokola to koloba sans preuve. Alors munaki nkulu dieto bwebe munaki kiti kya beto ba to adila Kongo na ba Kongo ezalaka vabolo ba mu makamba mutakufi fobo kundana ye loko asalaki ezali lokola pangusi mena no sumbiti. Il fallait de la que bakunda ndeko après aya luba ou bien famille to fanda to ye baliwana e uti nzela nini to banzela wana basala nini bakanga yango. C'est possible, c'est possible. Mais ye asala ki déjà erreur yango na to ya ki wana kosala ba cérémonie pe famille déjà e contacta ki biso na mambo mususu to ko lo bana télévision te yo bongo mona ki ngana matanga. Mais suko ndeko mo ya prophète alobia moni gigola wana zo souffrir atambola mutaka na basaki na mukongo ba charge. Bolanda ba prophète wana te yango bozo lo ba bolanda ba prophète wana te. Soko tali na plupart batu bazo privilé ba mitaka la isaka ba prophète ba pasteur biso na kingunza nanu bomoni ngunza moko ba pibiye mutaka la te bola na biloko wana te eza biloko alukuta mutu fofuidi mutu fuidi kaka loyo soki bazo akize fere mutu aliaki mwana wana aloke fere na gi bazali papa moko te très bien bazaki ma kindeko kote kima ki mama même kisi fere azana kisi do seke ba mama ya fere batu ba pesi penzela. C'est que bazo akise pe mama na bango directement ndoki. Ah, déjà ezana canal moko wana. Faut canaliser ala. Même yo zo kisi na yo. Ya bana ko sacrifier batu na famille. Faut sala na bandoki pe diyo na bandeko ya ndoki ya fa ya famille. Parce que fere akosa la diyo na ba papa ya guité. Très bien. Pour baza makila moko te côté ki papa. Place akosa ye la kaka diyo sa côté ki ma ki mama. Donc soki ye alia ki ye, c'est que to loba manoko ya fere to ba mama ya fere pe bango nyo so bazaki complice. Kuse auto papa moko aye awa latiba mayaka ache aketongise ilamba na ye na maître tayi baka muno mezir ache croix ya rouge ache banzete abandiko sala bino ba grimace ke ye wana muntu amolimo ye wana kolongolo ni tape ya passe hyper commission tape ya sengo bilamba niyo so to wana to ba ilate le wana to ba bimisele bino ndundu to ba bimisele bino muta mukuse c'est pour vous venir exciter mambu makimpeve muna grimace komenina e mambu makimpeve muna mvatulo komenina me mambu makimpeve muna ntume. Papa Jérémy na ibisa kawo souvent osala ba me joana mukuse wana zaliko kwa mbengu mbengu ndenge ba ibisa azako kwa mbengu mbengu te ko kwa mbengu mbengu ye azamu yombe te zeyi nkulu kya mbengu mbengu ko ezala me de crocodile to ndeni te azoli la motema vraiment ngana zalaki wana na ye ba ime ba image za wana na ibite soki bokole kisa oye ba to balance na zalaki na fere na ibisa ki ona kugu ye bisaye azala makasi pona ko eviter ba hypertension. Fere avant aya malte fere azali ki malade il était abati biso tozo affirmé na noté que za fere to za fere te pona nini famille na ba pesi biso pouvoir te ya ko sala ba consultation tozo na nous mandaté ya ko sala consultation ba cérémonie na sala ki wana na cercle et sala ki mambo mususu na sala ki ba benga ngone ti ba entrée neti mutoto tatuka mutoto tafutuka uenda kwa kumuyu muyenge. Mais muntu monso nyo yo zeinzila yoyo yandipe kafuti kulanda yamonde kola sobela tango sobela bayela ngaye parce que na mona ki bisika ba memaki pa ba pasteur c'est ceux des avantir papa Jérémy délivrance basala kango en public ité donc ils sont moni ki bino bande ko sala délivrance bango pe ba chanza ka former délivrance biso na bokoko to sala ka kafuti kota muna ntian kaku. Foto chaye na kati ya nkaku, na nkaku kuna nde toko sala ye biloko, toko sala ya kutumba. Soki bidiazo, soki tozana bankasa. Soki... Minombote na kombo na Yesu, c'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina, Jésus est mon papa. Naye liboso na bino, pour na représenter bino ba na obozo mona na bilili, pe ba difficulté tozana ngo. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté eza mingi, difficulté ya loyer parce que tozo futela et puis difficulté o futela bana Minerval pour tozo to bandaki. To pesa ki avance mais tikali ndambo.
nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyoso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rond-point ngaba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai. Pona bande kolanga nyoso ba congolais bobi ba réalité nini to passé nango na mboka. Ce qui nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'état s'est décidé tout monde sous ba fazer na nzelate. C'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyoso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyoso baza cœur sensible pe baza na motema kosu ba songa biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukangami na université Kimbangiste avenue kombo nango eza marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229 nzamba pambola bato nyoso ba ko assister biso merci beaucoup. Excellente condition télévisuelle, chers amis téléspectateurs, mesdames et messieurs, bonjour et bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. Nous sommes là devant vous, Jérémy Luemba, les renards du désert. Je reçois pour vous un homme spirituel, on l'appelle Mukulu, je crois que vous le connaissez très bien. Il est de retour sur notre plateau, on va tenter de parler sur les choses de l'esprit, mais également sur certains points d'actualité. Sans plus tarder, Guide Mukulu, bonjour. Bonjour Papa Jérémy, bonjour à tout le monde, bonjour à Bandegonios, à Bazote à l'Abisso, et Mbote Yenge, mon abampang, et Zazonso, mon Anzaya Vimba, Papa Kedili, Luaku, ya Kultulanda, mon Tango Yoyo, Mbote Keno, et Yenge Keno, mon Makanda, et Zendinga Zazonso. Voilà, merci beaucoup, Ndeko. Guide spirituel, je crois que ton message est dans la télévision, dans les réseaux sociaux, le nom de Mio Lissoussou. D'abord, bonne santé et bonne évolution. Oui, santé, ça m'a l'amour. Le collabo, c'est le mot. Tu as commis une invitation à Eti Awa. C'est que nous avons fait un peu de temps. Nous avons fait un peu de temps. Ti Awa, c'est que nous avons fait un peu de temps. Et nous avons fait un peu de temps. Tu peux le battre à 100%. Parce mais non, vous avez fait la Turquie, il y a un peu de temps. Témoignage peut bien Zali. Oui, le témoignage Zali, il y a un peu de temps. Il y a un hôtel et comment il s'attire. Parce que tout le monde a un visa, Schengen. Je préfère que nous soyons en Turquie. Je préfère que nous soyons Allemagne, Belgique, France. Nous sommes surtout en Turquie. Donc on a un cas où il y a une puissance sexuelle, il y a un traitement de biki, il y a un tarate de boti, il y a un mikanda, il y a un peu de temps. Au moment de commencer au pays, c'est période de traitement oyo ko sanganana mo cité to mo si ko sanganana mo balité ya ke sanganana naye ou bien mélange était tongo midi pokwa ko négligence mo kiza laki. Mais en tout cas dans 85% ba ka auto kendela ki poto nyonso oyo eleki na malamu bandeko oyo babo tarate mingi bazana bazemi bazali jana bazemi bazaya ko sepela pe nazo pesa bino mbote partout bozali ba oyo bazaki na ba impuissance sexuelle ba zui ba nina bango mingi bana bazolo bate bana bazaki na basinga bas bana bababa bana balubi ba o babota kabizengi bana babongi ba o babota kape bizengi bon ça on a mécanisme nini quand la spiritualité la bongi saka batute mononge da yengolo ko kya sala kya vukisa mutu muna kimbevo ngeti sadila muna lendo kya meko e ngolo za meko mengeti sadila muna lendo yoyo kya bankulu zeto mononge ne yengolo ko
monongene mtu peke wani ngene na me muna lendo kia tata Simoni Kimbangu muna lendo simbi bia ntoto bisibi bia maza yao tuweti sadila baoba nkuluvo mambula lunia kusu mambu mambongo ko imambula lunia kusu mambu mamboto menina iba nkuluvo ngeiri ya kiese luaka kuna betoto luaka ko iwenda sadisa makanda izindinga za zonso ibeto pe tuweti sadila muna kimenga ko metuweti sadila muna mungwa imaza inti Yo bankulu basalila ebe tope ya utote sadila ngana biki sakabatute ngaite mtu na pesa ka sante ngate mtu na pesa ka bana mena nzela na ngai a travers bakoko na biso a travers tata Simoni Kimbangu ndeto so sala biloko wana nyoso batu basobota te basobota ba oyo basakina poa mukanda te bazozo mukanda bana bayuka katiba soyoka donc en gros to loba voyage nyoso ndeto uta ki tirki ilega ki malamu ba témoignage ezali partout yo moko pe ba déjà si na privé web singa ba benga kiyo donc bande konyoso ba sepeli mais na lobby te ki a 100% ba tunyoso ba zui recite 15% ba tu ba zui recite te o ezo luka foko bande la traitement na bango na pourquoi misusu to pekisa ki bango masanga ya zomela to pekisa yo cigarette pendant le temps traitement eza pour di bonté yo zomela na yo to pekisa yo ko sangisa nzoto tena mobale to mwasi yozo mela yangwana isalaki mwa bakwak bandeko mususu bazonga susu babandela ba traitement na bango. Voilà, merci beaucoup guide spirituel Mokulu, je crois que nous sommes suivis à travers le monde. J'aime bien vous recevoir parce que na mona ro toujours luxe propre tendancieux et olakanga même ko yana banzambala moyana na ngoka te olataka biloko ya coutume te pourquoi étant guide spirituel. Oui, na lata kabiloko ya kutimi na pesa yo bandagisa ebele yete. Tango benga kanga awa obenga kanga funa era tini de ville. Peut-être na tagina rendez-vous moko quelque part, après na ko honoré yo parce que biso to honoraga presse. Yo zali presse soki na zo honoré yo te na musala na nga ezali mabe. Olata bilamba wana na kosala programme na yo na chaîne na ba coordination coordinateur na ba collaborateur na yo, to sala jour mususu descente na kolongongo. Et si kawa pezali grand temple omona bilamba yango je toyaka ko kebisa bandeko bazotala biso na télévision bolanda te mutu moko aye awa kisimbi abotamani ya mukuse oto papa moko aye awa latiba mayaka ache aketongisa ilamba na ye na maître tayi baka muno mezir ache croix ya rouge ache banzete abandiko sala bino ba grimace ke ye wana mutu amolimo ye wana kolongolo na etape ya passe hyper commission na etape ya esengo bilamba nyo so twana to ba ilate le wana to ba bimisele bino ndundu to ba bimisele bino mutamukuse c'est pour vous venir exciter mambu makimpeve muna grimace komenina e mambu makimpeve muna mfatu lokomenina me mambu makimpeve muna ntumenina papa Jérémy na ibisa kawo souvent osala ba kama mais joana mukuse wana zali ko kwa mbengu mbengu ndenge ba ibisa aza ko kwa bengu bengu te ko kwa bengu bengu ye aza muyombe te ze yingi nkulu kya bengu bengu ko mono kumatadi ngeni na zei famili ya bonso kya bengu bengu na ekolo bengu bengu muta mukuse ndenge wana zate banoko bengu bengu niyo subatikala na chimpi mboko na chimpi eh likolo po marshal baone subasa milai baone subaye bingai ce sont des chefs kutime voir même na koyelo ba image tango MGT asali por na ina matadi ba premier bateau na yaki e bandaki ko poster te parce que biso ba chef kutime to selika ki po na nini ete ba tosaki ba mibeko oyo toyokana ki na bango te ou bien les droits coutumiers n'étaient pas respectés yango no monaki ba bato na bango était les makité ngai na famille bengu bengu toza ensemble ye wa ba wana uzumo na wana eza bato oyo bazo ya wana pona ko arnaquer bato pona ko ya ko grimacer bato yo papa mama uzota la biso kolanda biloko leso ka na télévision te muntu aye abimisi nyo ka bimisi moto de ye wana zana na azana capacité ya ko longona na étape osa na stérile obota mobali ya kima yo mobali ya zonga to pasi yo zana yango mamu kamba molimo ezalaka na ilate ilete na ba grimace te na ba demonstration te me mambu makimpeve muna ntume nina bao bankulu basadila muna grimace ko bankulu basadila muna lulendo yoyo kya tata nzami apungu tulendo ibeto pediaka totidia ndefi vantoto mbangi muzulu mbangi beto toti sadila muna kimenga ko me toti sadila muna mungu wa enti papa Jérémy ozana kolegi nwa kuma jiji na ibisa kayo. Est-ce qu'à la ta 14, je n'ai pas de mon copo? Non, non. Vous avez un déconnant, vous avez un médecin. À la ta, il a mené un médecin, blouson à yé, tambour, bokenda, gago, tambour. Non, non. Dans un cabinet, dans l'hôpital. Très bien. Tout le monde a dit, vous biso toya ka boete poto la sabatu ke biso toza na bilamba te toya ka boe ko la sabatu toza pe bato tozo vivre pe toza na bokoko mais
kati na biso oto lati kimundele mais fondement na biso to kati na biso ezabo koko ngai na voyage ka lelo partout na monde na kenda rapoto na zonga na ka partout yo yebi na sali si bato ebele soki na zola ta kitoko c'est les fluides de travail de bienfait yo mona ngata mususu na ina mutuka mususu to ninga papa sombi susu oyo mususu na somba kate eza papa moko peut-être tellement pendant 10 ans bana ko tellement mais le to sali le biloko nzoto ne tellement alors et ça et ozala pe bien na mona ko poye na biloko ngoti baba ba matériel au sel alors rien ngoté matériel wana na koya na ngoté bima mambo makimpeve tuziyambula muna kimpeve ba bankulu vo mambo makinzonzi mambo bakia bambuta e mambo kia makinu mambo kia baleke ngana kozala lokola bato wana te ina ye awana biloko na ngana sale la ka musala na ngai na kosala ya ngoté mena so senga na coordination nyonso ya bino coordination ya ya chaîne bo pesa biso soki boko pesa ngai moi journée to semaine oyo to sala descente na mboka na temple na yomuko to sali programme pendant la semaine to ke na temple na bandiko la kisabino oya i kau kya lulendo oyo lele kya bilelo ya kilulendo ngabilamba ona sali la kabatu na zwango depuis âge ya 13 ans plutôt âge à 20 ans na 13 ans na bandaki premier miracle nga mais na 20 ans tangu koko ninga kufa isika wapi apesa kinga inka ukia lulendo oezali bateau de commandement to charge nous ya famille koko azo kufa azo bisangai ya kese monongeti fois mais sala muna dikanda wenda kuna beto to lwaka ko c'est-à-dire na koma bisika bango ba koma kite yango mona kabiso lelo to voyage akato tangi ba science mususu bona ko koma bato ba science wana te mais na kozwa pe mayele ya mindele ndenge mindele pe bazwa ya biso très bien après ba koko ba yebisinga isusu kulendi vukila munafuki kyanganiko c'est-à-dire na musala ona sala kana ko kikokotsa lukutate yango na ba parole koko ba tikela kingai Eba yebi singai wenda sadisa makanda izindinga za zonzo. Donc ekolo nyoso oya benga kangai na musala nyoso oyo uzalina ngo yonde ko mama uza partout na monde zote na biso uzana probleme ya mabota usobota te papa musala uzwakate mukanda uzwakate bana bazoyo kate uzalaka footballer ulukaka succès na bal to na politique makambo nyoso etali molimo mobale ya kima yoto mwasa kima yoli bale zo simbate obengi biso na plus 243 81 54 51 313 j'espère numéro isa écrit na bas de votre écran obengi ngai na WhatsApp to appel normal nga moko na koyamba to pesa bino ba détail comment to salaka na baka o nyonso eza na bino etali molimo alors deuxième chapitre mesdames et messieurs Guide Mukulu, parlons de la mort il y a musicien Gigola. Ils ont le dossier et eu presque deux semaines sur la toile. Chacun a apporté jugement sur Gigola. Chacun a apporté point de vue sur Gigola. Bah pasteur balobi, banganga, bah magicien balobi, bah spirituel balobi. Même aussi leur propre famille bah tout balobi. Alors hier dans l'enterrement tout le monde a kiyo. Vous êtes le seul maître spirituel où on a mon avis d'enterrement Gigola. Bien habillé en costume, vous avez une affaire Gola, vous avez une papi Kakolo, vous avez un musicien, vous avez un cercle, vous avez une cérémonie, vous avez un tournoi, vous avez un zongi. Vous avez été mort à Gigola, et puis vous avez un enterrement, vous avez un cimetière. Et là, vous avez tiré que vous avez tout proche à Gigola. Oui, d'abord, déjà, faire à Zamoukongo, à Zandeko, déjà, tout ça, on a contact avec vous. Mais tout ça qui est émission et belé na ba chaîne locaux la ba cartes télévision et pas y a Deko Charlie on a singa qui même tango Deko Nabiso Orly a sobela baye la ngaye Deko Gigola Gigola sobela tango sobela baye la ngaye parce que na mona qui bisika ba mema qui pas ba pasteur c'est ceux des avantir papa Jérémy délivrance ba sala kango en public quitté donc ceux qui a moni qui est bien pour bande ko sala délivrance ba ngope ba chance ka former Délivrance, biso na bokoko to sala kaka foti kota muna ntia nkaku. Foto chaye na kati ya nkaku na nkaku kuna nde to kosala ye biloko to kosala ya kutumba soki bidiazo soki to sala bankasa soki to sala ba biloko eza ebele eza biloko de example biloko mususu eza wana to la kisabatu afande soki ko pesa biso biloko na la kisabatu biloko soki ba nzete eza wana na ibite soko tiki yango to sala ba nzete o ya bokoko e kimisa ba mauvais esprit e kimisa ba mauvais esprit de mort. Pe azo pirs me bayela kinga yete
ngai na zamu nganga na kokende kuna te na famille na kene so mutu na makasi ya ko so traitement metango akufa ki e pesa ki pasi biso to zalaki wana pono kokende ku soutenir ndeko na biso fere pe to kondana ki ba acte ya ndeko na ye oyo orligo la salaki ko leka na media ko banda ko akize ndeko na ye o ezali lokola to koloba sans preuve. Alors, mon ami, kulu di eto bwebe mon culture qui a beto ba to dira Congo na ba Congo ezalaka vabolo ba makamba mutakufi fobo kundanana. Ye loko asalaki ezal lokola pangusi mena na sumbite. Il fala zelake ba kundande ko Gigol bon yalo. Après ayalo ba obien famille to fanda to ye baliwana e uti nzela nini to ba nzela wana ba sala nini ba kanga yango. Ah, c'est possible. C'est possible. Mais ye asalaki déjà erreur yango na to yaki wana ko sala ba cérémonie pe famille déjà e contacta ki biso na mambo mususu to koloba na télévision te yo boko mona kinga na matanga. Mais suko ndeko moko ya prophète alobia moni Gigol wana zo souffrir atambola mutakala na ba saki na mukongo ba charge. Bolanda ba prophète wana te yango bozolo ba bolanda ba prophète wana te. Soko tali na plupart batu baso privilé ba mitakala isaka ba prophète ba pasteur biso na kingunza nanu bomoni ngunza moko ba publier mutakala te bola na biloko wana te eza biloko alukuta mutu fo fuidi mutu fuidi kaka bao bankuluvo ludialu nwa vluvanga maluzolele diambo ntangwani tangwa lufa voli lwakidi ngina miwonga ko botika ko panza fami o eza na pasi ba koko ba yebisi biso mika mambwa le kilava mosi vumbu kilava kimosi c'est-à-dire mbwa soki alali ba pour ne ila la kambala moko soki ala mukipe la muka kambala moko ndeko na biso orligo la lobaki alongwe na famille ndeko oli ola na peso sur numero na nga pour la deuxième fois plus 243 81 54 51 313 benga ngai na meko ko peso au conseil soko sana pousa utambola oye ba biti ndeko na liwe ndeko na yo na ko expliquer yo lelo yo soki bazo akize fere mutu ali aki mwana wana alors que fere na gi bazali papa mokote. Très bien. Bazali ki ma ki ndeko kote ki ma ki mama. Même kisi fera zana kisi. Donc c'est que ba mama ya fere batu ba pesi penzela. C'est que bazo akize pe mama na bango directement ndoki. Ah, deza zana canal moko wana. Faut canal ezala. Même yo zo kisi na yo. Ya bana ko sacrifier batu na famille. Faut zana na bandoki pe diyo na bandeko ya bandoki ya famille. Parce que fere akosa la diyo na ba papa ya gite. Très bien. Po bazama kila mokote kote ki papa. Place à cause la caca de yeux à côté qui m'a qui m'a donc ce qui est à lire qui est c'est que tu le baba no quoi à faire et tout ma maman à faire et puis on y a ce bazar qui complice bâti qu'à cause j'ai mouton et moi à faire à salir à bâti bis au mot mon aki lobiné n'a pas qu'il n'a fait razole la macassi on a zolé la macassi les alarmes des crocodiles ton nez et à zolé la motée ma vraiment n'a pas la qui on a naïe ba image et ça on a habité ce qui beaucoup les qui sert ouais bateau balancé. Nazalaki na fere na yebisaki ona kugu yebisaye asala makasi pona ko éviter ba hypertension. Fere avant aya malte fere asaliki malade. Il était abati. Biso tozo affirmer na noté que za fere to za fere te. Pona nini famille na ba pesi biso pouvoir te ya ko sala ba consultation. Tozo na no mandaté ya ko sala consultation. Ba cérémonie na sala ki wana na cercle et sala ki mambo mususu na sala ki ba benga ngone ti ba entrée. Neti mutoto tatuka mutoto tafutuka uenda kwa kumuyu muyenge. Me mtu monso nyoyo yoyo zeinzila yoyo yandipe kafuti kulanda ya ngonde na salake. Me bozomo na teke plusieurs cérémonies bozo bloquer susu amiyagi. Amiyagi mtu soka kufi akufi. Cérémonie to salaki soki tango to kokoma na niveau ko lukandoki o ya salaki gindengwana akuhumela te. Soki za fere mtu salaki gindengwana apo 3 ans kadari ya fere nyo soki kwa na se. Me soki za li fere za innocent et monsieur ko tika na internet apo 3 ans fere zo zo trône ya musique congolaise. O na yebisi yo bomba yango emission iza na internet soki za fere mtu salaki makambwana apo 3 ans kadari ya fere e ko sala enterré. Parce que balobi tout ce qui est dévoilé est condamné. Ce qui fait babundole ke yende oki ke ya solo ye mutu aliende kona ye après 3 ans Karen nae ko za la tomber. Mais ce qui était a ko za la lokola Joseph oyo bande kona ye bateka ki ye mais ake ko koma roi. A ko za la lokola papa na biso Bruno Tshibala lokola fera uta ki prison, Bruno Tshibala bimi a komi bala moko premier ministre. Donc tout ça na deux étapes yango lobi to sala ki wana pona ko sala ba cérémonie na ko senga na bandeko to tika iza mambo ya famille mambo ya singa famille benda na ka me kata na kate tout déjà kei
mutu deja akufi esili moya ko sex soye zate e bon pato siko bazolo ta gi on a lomoni azo souffrir wana ne so tuana mutazolo ta ye tozana preve mon côté biso a na spiritualité to lobi la ka preve ba odio ne so babimisa ki to makambo ne so orli a lobi fala lo bango avant gi akufa parce que ba lobi so ki moni ndoki belela sino mongongo e ko kauka très important. Natangu wana tonga toyeba kulandela suko ndeko na biso gi poto yeba koma akufi koma mototo sale botonga ki to telemela ye yo na quartier na nomoni tende ko so bela na hopital ba je na quartier ba ki bamba papa na bango mabanga pe mutora pe na hopital abiki omona ngote toyoka ngote toyoka je na so grave na hopital me balobi papa na bango to sala ndeng wana ba ba ke menace na ndako na bango na hopital muto abiki fala lo bango tango gi asala ki ya envie. Bon, on sauve Guy. Tu n'as qu'à te sauver, tu m'as loupé, on a payé les banques, ça va nous quitter, dénonciation. Au moins, Ndoki, belle là, sinon mon gongo, et coca, ou papa, le tomba, y'a un baki. Ma voix, si on a, fallait pas bimisa, autant ou Guy a sa envie. Alors, tout le monde a eu Kofi qui m'attend, mais tout le monde a eu Renagi, il va être, c'est un peu polémique. Bon, quand y'a ma tanga, tout y'a ma tanga, tu y'a peut-être, tu y'a qui testo. Mais, Beto, Kundi qui a beauté, mon attendre pas si tu fais tes aïla. Donc, tu es là, tu es là, tu es là, tu es là. Donc, tu es condamné, tu es jugé, peut-être que tu es là, et tu es là, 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 Adolphe, tu es là, tu es Marie Paul, tu voilà. Là, tu es là, tu es là, tu es là. Donc, il y a le bâté, ceux qui ont été, tous jugés directement, mais tu es à ma bé, Namona qui s'est gagné à Salakiwana, Nekonanga Kamarinanga Kagol. To salaki na kakol ba image zali wana na basege to salaki wana donc to ki ko jijete mais normalement na biso na to na mokilio yo to yeba ba vrai batu na tango ya passe. Alors dernier message concernant code ya famille ki mayala oyo memela biso na télévision bato ba comprendre ngote ba ko retenir nini code ya déjà to lobaki yonde ko papa mama code ya basomba ka yangote mingi bozo benga ngai même bato ande ko ba TikTok bozo benga ngana pesa bino code ya na pesa bino mbongo biso to pesa kan code ya te ndeko papa mama isika no sosola ndanga iso ke luka code ya famille ya batu ikome maona kufa ikome maona maladi me soki ozalaka na posa ya code ya na bino benga biso na plus 243 81 54 51 313 beto to afeti fiungu na tete muna kimpeve tazaya vo muna kanda diaku muna vata diaku volo na code ya c'est-à-dire to sala kana na consultation spirituelle to yeba na famille na yo so bozana code ya to bozana code ya te code ya isaka kapona ba Congo te code ezali pona Afrique mobimba to pona Congo mobimba yonde koluka kan code ya bateke lon code ya te kubenga ngali te posomba code ya me benga ngali na plus 243 81 54 51 313 to afiune na muna kimpeve to zayavo vona kanda diaku muna vata diaku volone en code ya code ya isaki ndokite pastera ko saote abia ko saote ba église mingi pe bozomo na na balimete bazo sale na bango pe ba code ya famille na bango bino bozomo na ka plein église me bazo sale na bango code ya famille na bango tala lelo bandeko na biso banande okokuta na banande na ba shop na bango batamikuse me mutukaka ya mulai ezali kaka surveyer to gama wa zo surveyer libanda code ya tolbaki na forme na ngo ezana ba forme physique ebele me yonde kolukaka code no ya famille po ba code ya mususu muni papa ba famille ezalaki ke baboti bakufa ki ba mort sibit moye batike la bino ba lege bino ezate to na tango ya kala malade ezalaki babwazi oto benga ka lepre batibekilose ebomaki batu moye batike la bino code la bino ya famille ezalaki tena noko na oto na papa na yo mais biso toza la possibilité po ba code ya wana ezoka na ba growth spirituel benga biso na plus 243 81 54 51 313 to le bla ki pe makambo ya porte-monnaie magique bandeko mingi ya tiktokers ba benga ka bango badan. Ya TikTok na bande ko influencer bo so benga ngapo na makamba porte-monnaie magique. Muna ki nkulu zeto mambo ma porte-monnaie magique mambo mambi menina. Na bokoko na biso makamba porte-monnaie magique za makambo mabe. Na bokoko na biso to zalaki na iloko bano benga nkutwa zo waka kono ngale kwako. Nkutwa zo waka kono ngale kwako engelo ba saki aliboma ezanga ka iloko te. Yango komona ke mama moko ateka ka pilipili azana 7 parcelles atindi bana nyonso na poto na mboka pilipili papa mboka teka katumba kwa zolo
atindi bana nyoso na poto de parcelle na mbongo tumbako. Donc papa ndengwa na to mama ndengwa na zaki na loko tobenga kan kutwa zowa kakonda nga le kwako. Nde mundele ayaki ko yiba ya mayele na biso akeko komisa ngo porte-monnaie du bonheur. Nde porte-monnaie du bonheur yango ndenga na pesa kabatu ba témoignage belé yo nde ko luka ba salo ba vanti pona mamba porte-monnaie ko luka porte-monnaie magique te me benga biso pona porte-monnaie du bonheur o e pesa kambo par mois to par semaine partout aux alliés la monde o bengi biso na plus 243 81 54 51 3 13, tu as un détail, tu détail, tu as télévision, moi tu as un détail, tu as une télévision, tu as na bagonga nango bolanda makambozo le kana télévision te bazolo ba ono esprit ya gigo les apa mengu mengu tout ça esprit ya gigo le kesa na mbuta bengu bengu ko bengu bengu ali ka batute bengu bengu azali ki simbi oyo akoma geni na biso oyo koko na biso oyo asunga ka biso pe na misala to belela ka ye pe na musala mususu to salaka deja beto muna ki nkulu dieto beto tulendi sadila muna ki menga ko muna kingunza tulendi sadila muna kimenga ko yango mona ka papa na biso konde azana engunza prophet dominique ngo konde azana engunza metangu kaka kokoka lokola papa disolé la kenaki israël tango zongi akomi ko alongoli komba jésus comme sauveur atiki jésus comme maître mais akomi siki mbangu sauveur pe amosambela nzambe apungutu lendo oyebi église abedem 12 apôtres o yakutaki kokufa ndenge moko pena papa na biso konde beto toti sadila muna mungwa emaza emafuta enti me papa konde weti sadila muna mungwa emaza enti me abakisi kaka petrole donc asali la kaji nani citron citrus alinzete asali la ka mai asali la ka mungwa asali la ka mafuta oto bengi huile d'olive me difference ezakanga ngai naye poye abakisi pe petrole donc yepe asana ye ngunza me beto muna kingunza obe muna kristansu oto abaka tulendi sadi la muna kimenga ko ngeti diandefi muna bisalu ba bonso to tisala vakala maladi oyo kibabakala ukento waki wati wataya mwana maladi keni na kizengi keni na weti baka mukanda ko kuna mputu mambo ma sante mambo ma impuissance sexuelle beto weti sosa kodi ya kia famii kiako weti sosa wabaka porte monnaie di bonheur ko beto tulombanga menga ko toti diandefi ebeto ebeto pe tivova vatoto mbangi muzulu mbangi bankulu basadila munantie mungu ayimaza ebeto pediaka ya utoti sadila tulendi sadila muna kimenga ko tata Jeremy biso tosenga kama kilate tosalela kaka na nzete to mai to mungwa bolanda makambuzo lika na televizio te mutu moko ye ndundu alati bilamba na ye alati bilamba bakina kutungisa ngona ba maître tai a che croix apelisi moto abandiko sala ba demonstration eza pona ko exciter bino mambo makimpeve muna brima siko menina e mambo makipreve muna ntumenina mubenga biso na baka o bozana yango na ba maladi o bozana ngo tuna mituna o papa Jeremy akutuna te mubengi biso na plus 243 81 54 51 313. Voilà, merci beaucoup les guides spirituels Mukulu pour tous ces détails, pour cet enseignement. J'ose croire que éclaircir opinion sur plusieurs points, c'est très important. Merci à Mimi Ndoumé depuis mon Shingla. Merci à Sema Mayasi, femme légitime, agence Mayasi Forza Italia. Les célèbres Dienzundu de Washington. Le président Pedro Mutu, leader à jeunesse, association Main dans la Main, depuis la ville Fontaine, mais également à travers toute la France. Tobo Sanipete, Bishop Dinangama et Maman Magingama depuis Caroline du Nord, les États-Unis. Merci à tout le monde. Vous avez vraiment belé les conseillers. Papa Philippe Kabouikouna Fribourg depuis Switzerland. À toutes les grandes dames. Maman Fifi Longo à Londres. Maman Sarah Lina Wembi aux États-Unis. Maman Clotilde Bonde le plafond des Rennes. Honorable Claudine Louyé qui nous capte religieusement. Depuis Kinshasa. Ça n'est fini. Le numéro, il y a Guide Ezali sur votre écran pour plus de communication. Kana Ozanango spirituel. Je crois que solution, Obengi Yemoko a repris sa orientation. Merci beaucoup, Guide. Merci beaucoup, Papa Jérémy. Et ma tonde, mon abapangi, syndicat Zazonso. Natango bo pesibiso lelo to yakika kapona ko sala nini metozongi vraiment awa mikolo voyage ezalite a tout moment bo koma bo pesa ba suggestion
makambo hizo tungisabino na molimo auto lobelite ba question auto lobelite tali spiritualité bobengi biso na plus 243 81 54 51 313 yo papa yo mama place no sozali na monde kolanda biloko sur kana télévision te muto ayena biloko ne ye wana te akolongolona na étape ya passi ye akomisona étape ya isengo la vraie magie obé la vraie démonstration yo muto bandaki kolela olongona étape ya kolela okomi na étape ya isengo yo nde kozoka mukanda te uzobota te basi bazoki mayo mobala zoki mayo ba mari de nuit ba femme de nuit maladie de zosila te otamboli mbongo zosila bana uzobota bizengi uzobota te bazeme zolongwa olukaka porte monnaie du bonheur olukaka code na bino ya famille obengi biso na plus 243 81 54 51 313 tokoyamba biso moko okozala desite okozala satisfait partout aux anamon mbote muna makanda ezindika za zonso bikanzambia pungutulendo kalukeba ke kalusakumuna bikanzambia pungutulendo kalukatulitala zizikiandi ibikanzambia pungutulendo kalukala yeno yenge muna makanda zemindinga za zonso muna kumbwa tata Simoni Kimbangu bisimbi bya ntoto bisimbi bya maza tulombele yenge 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 vabeno ba bonso ingeta Ingeta, voilà, ça n'est fini, on est ensemble pour de vrai, à nous revoir très prochainement sur la même chaîne et surtout avec les mêmes plaisirs. Bye bye et à très bientôt, merci. Tout à même avis. Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ofelina, Jésus est mon papa. Naye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté ezamingi, difficulté ya loyer parce que tozo futela et puis difficulté ya futela bana Minerval pour tozu to bandaki. To pesa ki avance mais tikali ndambo. Nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rond-point ngaba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai. Pona bande ko langa nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passé nango na mboka. Soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer nan zelate. C'est difficile, il y a aussi un moko. C'est pour ça que nous avons lancé appel na bananyo swanzambe pour la classe ya bana oyo, pour la loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Nous avons na batu nyonso baza ki sensible, pe baza na motema ko sunga, ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukanga mina université. Kimbangiste a venu comme on a dit, marin numéro 16. Numéro de téléphone à Bissot pour la bateau, balingi va contacter Bissot pour la détail. Moussousou, il a plus 243 89 72 32 229. Zamba Pambo la bateau, nous sommes pour assister Bissot. Merci beaucoup. De santé nationale puissante chez Docteur.